famille, ici c'est du travail, ici au travail. Oyo, azana mi akola la Italie, biso toza déjà akola muka. Et comme il tango yako travaille. Merci nabino batu tout bande konango boza kolanda émission ya Chronique de Nes TV na pesi bino tout bambote. Surtout NK de Bundes na pesi mbote ya trop sir na ngayo moko yebi. Patrick Trebazé na niveau ya Suède. Douglas na Finland na pesi bino tout bambote. Ba Canadien na boza ni bino te. Ba Canadien oyo ya génération dynastie. Boza wapi boya ko like. Ba master tout ya États-Unis na pesi bino bambote lelo makambo ye kili kili eyi moto eyi ziki ziki dynastie eyi c'est de la qualité dynastie eza musique ya qualité dynastie eza place ya chant dynastie c'est de la vraie musique makambo naza koloba bato bayebi musique bayebi. Faire gola c'est de la voix. Faire gola c'est de l'instrument. Faire gola c'est de la musique. Dynastie ezaba evre. Motema mabeto tika. Oyo akoboya travail bati ya dynastie oyo akende komela poison. Puisque réalité photo lobela ngo vérité photo bimsango na miso ya bato. Chanson nga préférée Eza Royaume Kunga, Lelo, Nayoka ki tok tok ya José, na sepeli nango fort, mais bobo sa nan zembo ya okapite. Okapi wana eza chant. Eza chant. E nazako lobe la ba chant, nazako lobe la musique, nazako lobe la qualité. C'est ça. Musique ya ngoyo. Musique ya ngoyo. Et tolobaka recours à l'authenticité. Tolobaka tozonga, tozonga la bokoko, musique na biso ya ngoyo. Boyoki mungongo, identité ya faire gola. Nani akuwanga na yango. Kote koyemba o faire, c'est de la qualité. Faire, il n'y a pas de quantité chez toi, c'est de la qualité. Moutou a mimi plus de 18 chansons. Ba chanson nyosu, ba chanson tout. Ezana ba différence. Oyoka. Oyoka nini carte rose dire oyoka okapi room muto linga muto asepela kana rumba oko se retrouver na nzembu lokola okapi osepela kana rumba oko se retrouver na nzembu mususu wana alita ba nzembu za wana angaye ndeko bande ko nanga ba wario kobuka na ezama be place ya ndule ya ngoyo. Nga na yoki ndule, na yoki chair de poule. Nzembo lokola okapi, na yoki chair de poule. E na yoki... Bande konanga, totika ba divagasyo kote miziki. Totika jalousi motema mabe. Batu ebele bakomi kolobe la miziki ya fere gola na ndenge ya streaming. Ekipe oyo, efusomba ka miziki koleka ba goloa na Congo bazate. Streaming obolobela ka streaming eza ba mbongo miki. Soki fere basomba kayete. Alingaki song atonga bandaku oyo aza kotonga na mbongo ya wapi? Fere azana ba fan ya muke, me ba fan wana soki baza 300,000 basomba kayete. Baza kosomba ye. Me tandis que ndeko na biso fali mutu ya ba quantité ya banzembo, ba quantité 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 me message ezate asomba maka. Penza te batala kande kote streaming batala itaka ba streaming ya ofele puisque bana ya ba 12 ba 15 ba kozambongo wapi ya kusomba kwa miziki wana. Yango bomona ka batu bazana baza abone epa ya fere gola. Soki baza 100 bango nyosu bako streame ya mbongo bako somba pe miziki ya fere. Na minicho nanu na kurapele ba oyo nanu bazana nunaliku kuma kusomba. Ba oyo nanu bazana nunaritari ya kusomba album ya fere gola oyo. Bokende kosomba, bokende ko streamer, bo somba, bo télécharger. Makambo streaming ya pamba pamba zati, bo télécharger nzembo wana. Ndenge tolobela ka makambo ba disque d'or, ba disque ya diamant, ba disque ya platine. Pona ngai avec makambo na oti ko yoka na kacha miziki oyo. Soki bolandi lok bolandeli lokolo na nga bolandi makambo na za ko sala ndenge na oti ko télécharger. Mutu na mutu a télécharger miziki oyo. E ko zwa penza 3 mois te 6 mois te faire gola zo disque d'or na ye. Eko zo te eko zo mi kolebele te puisque
vérité ba véritable fan oyo basomba ka musique ya feri baza batu ya mbongo batu oyo basomba ka musique ya feri ba yebi valeur ya musique basomba tala ka ete kaka pona kotala bayoka ka ete pona biyokela mais basomba ka at guise de reconnaissance ya remerciement ya musala oyo feri gola sala kana studio yango boza komona ba streaming nanu ya Spotify yango moko ezoke ni deja ba 80,000 kaka na 3 jours a sorti azana 80,000 kaka na Spotify so yboke na boom na boom play azape na ba streaming kuna iTunes asabu apanzi iTunes fere apanzi iTunes une fois na vie une fois na monde ya musique toyoki fere gola a likisi attendement ya batu ndenge batu baze kozela musique ya fere na ndenge batu ba yambi yango eza différent et bouleversé ba donné ebelé et bouleversé ba donné lelo toza komona tata Mobimba ndeko na biso fali pupa akomi lokola daser papa Mobimba olia ko sala promotion ya musique azongi susu studio ko sala ko bimisa nzembu na mutu lokola Robino iya ko sala nini na mutu lokola Robino ba ko sala nini na park Obina ba ko bimisa nzembu nini oye ko bang eko bangi sabato eko lengi sabato pendant que aloba qui déjà batu ba redini oyo featuring na ya rêve kozala batu lokola ye baba Robino na mutu lokola gaz babeta déjà nzembo ekenda wapi ina persi ya Robino ndeko simba atabino moko Robino ayemba ka banzembo nini basilima kayete batala kayete akosala likambo nini en ingra lokola fali pupa ngana lobi susu aza ingra puisque aloba ki bien que featuring na ya rêve kozala ba Robino mundibu na nani oyo na gaz pendant que asala déjà fit na mutu lokola kofiolo mide mutu afe kofiolo mide abimisa ye abiyembisi ye bayembi elongo naza koloba fit ya rêve na ye eza ya bana wana aza kobosa na ke fit ya rêve na ye zalaki kofiolo mide asala yango déjà puisque rêve ya kokota na quartier la te zalaki rêve kokota quartier la te ya fali kupeza laki rêve me faire kokota quartier la te ezalaki rêve ya kofiolo mide kofi aze ko rêve kozala na faire gola me fali aze ko rêve kozala na kofi babilo ko moko different yango wana ba emission naza ko yana ngo bozwa na bino bozwa rêve ya faire ya vere ya rêve ya fali pupa eza kozala pembeni ya kofiolo mide me rêve ya kofi eza kozala pembeni ya feri gola zoko pre ba dias yango wana na bisa kabino ke feri aza mystique feri aza ngana lobaka loko akanza kutu alobaki aza ange ngana lobaka feri deja ye moko azalaka deja disque d'or feri ye moko deja azalaka na autotune na gorge yango kombo na ye ezalaka gola puisque gola elingi koloba gorge mungongo travail ya gorge batu oyo bayebi bayibi tozana gold ya fali gold oyo fali abimisa ki gold tokos gold ngi koloba or mais oyo gold est raté dolo beza or plaqué eza originalité or plaqué originalité makelele ya wapi oyo makelele nini oyo mutakomemela biso na biloko ya boy musique ya boy penza fali na age na yo grandeur na yo memel biso sang eza makambo kaka ya mbeto nzembu sans Mobimba eza makambo ya mbeto mungongo na yo na krumba na nini na zouk eza na concordacité zouk elingaka batu baza na mungongo ya rock ba mungongo moko boye sentimental me fali mungongo na yo eza sentimentalité mungongo eza caressante te moyembi zouk quand même yango oza komona ba retombe kopona ka biloko oyokaki piromane yango olingi yolandela biloko na nzoka nde piromane ezalaki rumba te ezalaki rumba trap ezalaki zukete ezalaki rumba trap ezalaki nango makambo te ezalaki rumba trap fere lelo ayeko demystifier babiloko tolobelaka kaka chaque jour musique urbaine fere gola lelo ayeko demystifier biloko wana avec musique ya style mosusu oyo toza kobenga rumba trap boyokaki déjà regardez moi piromane ayeko discipliner bino eko tia bare poto avec piroman epuis abandi komema sika biloko na ye aye na bacarte rose aye na royaume kunga aye na okapi azwa na tok tok bokoleka wapi aye na alita bokoleka wapi bandeko na ngai fali
ozongi studio o comprendre on dimisi ka grandeur ya faire gola o moni o yoki bulo o yoki musala eloko na lobaka fali o sala ka ba brillon nzamba nzembu na yo ezala ka ba brillon ozo yo ka ba travail ya ba musicien o ba botama na musique ba botama penza ba musicien fali o ndimi le loko ozala ka parvenir na musique oyebi ki o est-ce que ozo ndima koza fruit ya par hasard na musique tala bato oyo baebi musique tala bato bazako yemba oyoki muto ayembi azako palola nzembo azako gratte nzembo azako sakana na mingongo azako pesa bato makambo ya qualité azako pesela bato pena nzembo ya kilo ofandi bwena mo na mobali na yo ofandi bwena mwasi ozako se retrouver mais soki ya fali boche un coup sa makambo yoso mbetu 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 pendant que fali ata na bana ba adolescence bana basi lisusu bakoyoka banzembo ya boy vraiment mais fait na ta ko meme la biso banzembo oyo eza banzembo réfléchi ata soki ayembi na munoko nini mungongo nini oza koyoka kaka tempo na yo eza ko olinga fere olinga te soki oyoki mungongo ya fere oza tenter ya koyoka nzembo oza obligé koyoka nzembo olinga fere olinga ete mais soki oyoki mungongo na ye okolinga oyoka nzembo tina suka. C'est ça force à faire, c'est ça force à musicien, force à artiste à la kabongo. Mobola teti na pesio bambote, toza toujours na système à protéger dynastie, promotion dynastie. Tosa la moyenne so faire gola à se retrouver avec disque d'or, puisque na mini choyo musique oyo lekiye azate, musique côté musique oyo lekiye avia faire azate. Musicien oyo akoya ko tchaki ngana za ka numéro 1 za empereur mutalobaki impérateur de la rumba déjà c'était Ferre Gola mais doublure aye to moni doublure na ye fali poupa wane za ba émission mususu tellement que na sala ka émission ya mikuse mikuse na pesi bino to bambote na sepeli ya trona ndenge boza ko yamba ba vidéo na ngai ba émission na ngai ba analyse na ngai ce qui veut dire que toza toujours dans les bons na pesi bino tout oza la de partout Allemagne Belgique Suisse Genève Londres bino tout na pesi bino mbote. Na pesi bino mbote vraiment à grosso modo. Je vous aime trop, je vous embrasse et à la prochaine. Bye.